topesi mbote partout tozwami nzambe na biso azwa lokumu nzambe asali biso ngolu tokutana sur lelo tokutani bobele na ngolu ya nzambe na biso na bomo shalom papa. Oui, nous sommes ensemble, moi j'ai un site Shalom, nous avons renouvelé bonté na bomo na biso. Amen. Pour être toi kabla so sangala mtobon de la totika entre mains du Seigneur. Molimo santo akamba biso au début jusqu'à la fin to bondeli. Na Congo et le roi de roi de Seigneur Jésus Nazareth. Au disposer biso na oyo to la posa bisugi molimo santo to ebi koza déjà na biso longo kamba biso to biso na nguya malwane so bimana minoko biso kama manangwa na fe bande ko niso koyoka bazwa quelque chose et ko sunga bomo ina bango to benga misala satana na plateau de mission et que nous bisque bika ko nom de Jésus Christ Nazareth. To sing na kondima amen. Amen. Nzamba zalokumu. Oui, nzamba zalokumu balinga mi bande ko nyoso tu oyo to zabi kira mona nzambe to bosante ba nzambe basala nzambe tango belami o nzambe atindi maloba na ipona ko sunga biso to zana bomoyi eza pona tena biso ndeko zali kolanda biso na biso ko zwami na continent nini na mboka nini na ville nini mais mama oyo nzambe atindi ba ezali pona yo eza pona yo ndeko mwasi ndeko mbali jeune fille jeune garçon landa biso molobana nzambe sala biso bolamu oui toyebi kina mokili mutu moko te andimaka na volonté na la nzala jamais mutu nyonso to aka na posa soki ntango ekoki ntongo etani alia mo eloko po epesa nzoto ezala mai na makila makasi epesa énergie force ya kotambola ya kosala badémarche mpe ya kokende esika songolo mpakala yango wana nzoto oyo eka na posa kolia eka na posa na kolia volonté ya mutu fo alia alala nzala te yango wana bongo nzoto akati oyo tomonaka te na miso na bamoto tobengi ame bien motema to ame yaka mpe na posa kolia eliaka biloko tolambaka te eliaka kaka maloba na nzambe yango wana ntango nyonso tu nzambe anaotinda maloba na ye mpona bikelamu na ye mpona bana na ye maloba eyaka mpona koredresse biso eyaka mpona kosunga biso mpona kolakisa biso nzela mpona koeklere biso ntango tobungi ezongisa biso na nzela nzambe alobela biso toujours na parole na ye donc maloba na nzambe egali na nzambe nzambe egali maloba na ye tokokabula yango te donc totaka biblia eza maloba oyo yaka inspiration divine nzambe aponaki bato oyo ye moko amonaki badigne mpona kokoma maloba na ye ye moko azalaki auteur ye moko directeur abi bokoma basecrétaire oyo bazalaki inspiré na nguya molimo santo bakomaki kaka kokoma mais maloba ezalaki ya bango te alors ntango totanga biblia eza maloba na nzambe ezali nzambe ya personne eza nzambe ya personne soki ozonga légère okorati mpe makambo ebele donc tosolaka na nzambe na nzela ya biblia na nzela ya priere de façon tokutanaka na nzambe yango wana mama oyo lelo nzambe atindi maloba na ye toza na teme oyo nzambe apesi biso tokabula ezali intitulé les pains tomona yango lokola nini moko moke eza kaka na 1 2 3 4 lettres les pains donc les pains yango wana nzambe apesi biso tokabula na mokolo lelo pourquoi lipa ekosekisa bato ebele lipa eske nzambe aza na posa akisa lipa na ntango na kala na ntango na désert akisaki bamana non donc tokozwa deux sens ya kokabula teme oyo lipa mpona kolisa physiquement nzoto na biso mais lipa mpona kolisa mpe ame na biso spirituellement donc tokokabula yango na deux sens nzoto oyo ndenge nazobila boye soki nazoba na force na énergie mpo naliaki mwa eloko aliaki lipa ezali pake tokobenga mpe kwanga tokobenga mpe mikate tokobenga mpe lipa normal tokobenga mpe fufu tokobenga mpe loso makemba nyonso ezaka lipa donc biloko nyonso oyo elisaka nzoto na biso tobenga yango lipa yango lipa mpe na ndenge ya molimo eza liloba na nzambe liloba nyonso tu okuta mpa na nzambe eza inspiration divine tobenga yango lipa awa tokotanga quelque passage biblique mpo tokende mosika te na introduction totangi na mokanda ya Jean na mokanda ya Jean chapitre 6 na verset nango 35 awa totala makambo misato eza na kati awa na passage ya Jean 6 na verset 35 tokotala makambo misato liboso ya kondima ya mibale eza kolia ya mibale vie donc vie ya bato oyo bazalaki na posa balia lobaki na posa alia nzoto lobango elembaki donc vie nango ekomaki moke kondima nango mpe elembaki mpona likolo ya nzala totangi na mokanda Jean natanga mpona epesa biso accès na thème de vocabulaire les pains Jésus leur dit
c'est moi qui suis le pain de la vie. Celui qui vient à moi n'aura jamais faim. Et celui qui croit en moi n'aura jamais soif. Awa Yesu Kristo azali koloba. Anda koloba banani. Yesu Kristo azoba maloba oyo mama jakonisi bamitsita. Azalaki na bomoya, azalaki na mokili na mitikite. Na na kufite, na mabaki na kuluste. Azali koloba na batu oyo bane konsenye. Bato banani ba disciple na ba oyo bandima ki koyoka enseignement na ye. Oyo bandima ki kolanda ye. Donc azali ko enseigner. Bango bakanisa ki non. Lokola Yesu Kristo aye. Azali roi. To bandako luka roi mo penza ako kangula biso na nzala. Na potanga penza lezalaki. Okay. To moni ke preuve Naomi akena kuluka lipa musika. Koto mbala kufreki na bana. Kuluko lipa, akekuluka lipa. Na mwa bikuna tiki Bethlehem, subie Jérusalem, akekuluka lipa na mwa bikuna kena mbala kena kufi. Donc on est kena luka lipa. Donc akina nanzala ya kolia. Awa batu bazozela roi. Roi tangwa ye, amiki Yesu Kristo roi aye. Bazokanza ye kolongla bango nzala ya nzoto. Nanzala nzoto bazela no muto penza asopa kasutu ndengi bamona ki alise ki 5000 personnes. Okay. Na deka ka dembisa pamba na 5 mapa. 5 baloni te bilanga te, boulangerie moko te. Même na tango na kalandimi te na tango na boulangerie moko ko produire 5000 mapa na moko. Ndimi te pour contrôler petango est moins difficile. Par rapport à tango oyo. Mais moni ke alisi 5000 personnes. Personne papa mama tango totanga na Biblia. Ndenge batu oyo bakoma makambo tozali kotanga inspiration bazwaki do batanga kaka mibali. Basi kutu te boso basantela basi. Basi bazake belé partout. Bana pe bazake belé partout. Mais so basangse kwa ko plus de 5000. Mais babi que 5000 hommes. Mibali nde oyo batangaki. Balie na mapa mitano, balie na mbisi mibale, batondi. Bayi batondi batiki 12 paniers, 12 tika de réserve. Batu ba ulio mususu bazati batondi. Abino bolo kotango bomba ngo, c'est nécessaire. Yangwana batu bazozela non. Loko lisi biso mapa. 5000 toni donc nous allons sili na mboka na biso. Nous allons sili donc de façon nzalate. Donc soto monika keka kota ke tokela ndo nanda to lamba na sutu te poye côté na ko pambola ba asekite. Oh voilà je pense ça ngai nazo kanisa ngo selon kaka batunde to zalaka. Na makantina na ngai na bano ba mona kino sili nzale sili. Donc batu nzale uzala susute. Batu oyo ba rome bazo coloniser biso basa biso encore ko yiba biloko na biso bambongo na biso. Donc ye penza ekolongo na nzala. Yangwana mama nazo mama mkesi mana mukili mutu moko bimaka na soki ajura kambo ngo pisuka yiba ki on saki to éviter oye ko bawo la lutte contre la pauvreté c'est sa pauvreté na mukili. OK. Hein? Mutu moko tazana ngwa c'est ça kunzala na mukili ki pauvreté azate to ba passe to kozanga azate impossible. Yesu Kristo alobi na ba ekoli pourquoi bozo ko ignorer moi si oyo asopilinga mafuta ya talu mafuta ya talu solo kitoko boy pourquoi bozo ko ignorer ba be mais mafuta soto teki ya mais pauvre to za mbali batondi mbongo batozuluka mbongo mais o ebele ya mbongo boy kaka na mutu moko yeso bagi no nga boza na ta muke mais bino ba pauvre boko za na pour la libela mais nga na ta muke na okenela nga c'est comme ça ça les gestes moko ya malamu azu peza révélation ya mwana mutu moko teza na nguya akosilisa nzala awa na moi na se siko bango na tango na bakanseki Yesu Kristo nanga ye akosilisa nzala mais ça dit non ngala akosilisa nzala te nekte na sala boulangerie partout na Jérusalem partout na montagne na ba Galilée ceux qui na Juda na ba Samarie bon sanzala non abinde bo moninga bino boyembi na ndengi ya kinzoto mais boye ma ndenga molimo ngande lipa. OK, lipa na bon moyen. Isa bingande lipa. Lipa zali ngai. Dobo chako ndime pa na ngai. Ngande lipa. Ngande lipa soko le lipa onga na yango ozo vie. Ozo vie libela. Amen amen. Ozo vie libela.
yango bike albina bango non bolongo makanisi wana po Yesu Kristo anamona makanisi ya bato abolongo na makanisi wana ngana eko sisa kibubola bato tu donc bakufa so nzala te bala so nzala non donc ngalipa ezala babola ezala ba riche mutu nyonso tu oyo kolia ngai oyo kolia ngai te asili nzala nzala esili non mutu na bozwi na molimo na molimo ata tomona pauvre oui tozoseka ye bato bazoseke baomonaka kelela azangela na oyo azwa mpe aza nango oyo amvwama soki bayambi ye donc akomi kaka mpe mutu na bozwi merci alobi yesu alobi ngai nde bomoni nga nde na ye boye ngai nde oyo na ye nalipa nga nde lipa oyo akolia nga akoyoka susu nzala te oyo akolia nga alie azwi lipa ya bomoi lipa bomoi oyo mutu akosu nzala kolia bilei te yango wana yesu abi na ye mutu nyonso akondimanga kaka oyo koyembanga kaka andimeli nga yebaka na posa esili ye po mutu aliaka posa mai posa mai eza symbole me posa mokili posa biloko mokili ekosila omoni ke pourkui bato ebele na mokili oyo baza bikele wa nzambe babike nzambe asala baor badiama bapetrole barichesse nyonso tu nzambe asala banzete tu mais pourkui bakende olukaka mbongo mpo banganga posa sikoyo bazwa ebele bazwa ebele azala riche posa ebele afulusama na ebele yango esobaki mutu oyo akondima ngai oyo akondima ngai nde lipa oyo nakopesa bomoi mpe nasuki na lipa te ngai mpe oyo nakolongola posa ya mai ya mokili alakisi posa biloko ya mokili omoniki mutu soko alie lipa bilie kwango bilie mbala ozalaka nifumela mai posa mai mpona olie yango eso alotobaki mutu akolia ngai do elasiki akoyamba ngai kolia teke ozwa nzoto yesu katikati molia te donc kolia ya koyamba donc kotia kondima pa seigneur jésus oyo akoyamba ngai tie kondima ne pa na ngai ayambi ngai nde lipa akozwa bomoi na seko baposo nyonso na mokili ekozala su kati na ye te baposa ekutaka pa satana ntango baposa na mokili moto aya na baposa na satana baposa ya koyiba baposa ya kosala ekobo baposa ya kifraude baposa ya escroquerie baposa ya koboma nyonso baposa mabe ekosila yo na kati na bomoi na yo bamosu okomona okende koyiba mpo ozwa mbongo okende okota magasin oyiba mpona ozwa mbongo oteka mpe ozwa mbongo kosala mabe nyonso tu yango baposa satana atiaka na mitema bato baposa nyonso ekosila yango yesu abaki ngai nazali lipa na bomoi ngai nazali mai na bomoi nani akondima ngai condition eleki akondima tiaka akondima okomona pasi mama toza na histoire ya la femme samaritaine te so tozongi na jean wana kaka la femme samaritaine azalaka na posa ekobo ye mosala na ekobo kozwa mibali angana azalaki na mobali moko te posa nango ezalaki na satana atiaki kati na ye me mokolo akutanaki na nkolo yesu kristo yesu kristo apesi mai na bomoi donc esika andimi yesu kristo na motema na ye yesu kristo akoti na motema na ye alongoli baposa nyonso na ekobo ya kozwaka mibali angana ya kosalaka adultère impudicité nyonso elongwaki kati na ye donc akomaki mutu moko na esengo mpo nini azalaki éclairé ayaki éclairé yesu kristo alie yesu kristo comme lipa donc source ya vie ekoti na nzoto na ye mai na bomoi iloba na nzambe ameli yango na kati na ame na ye ezoblase na motema na esika baposa mabe endako kowuta nyonso elongwe ayaki so na posa te akende kolula mobali angani akende kobotela mobali angani non azwa jeune garçon angani non posa nyonso na elongwaki mpona yesu kristo akotaki bomoi alieki komi lipa ya bomoi source ya mai ekotaki na motema na ame na ye elongoli baposa nyonso tu oyo mokili azalaki nango ndenge moko mpe awa nde totangi yesu azali lipa aza lipa tozobana na côté spirituel mama tozobana na côté spirituel po yango eza très important soki orate côté spirituel même ozwi misolo yango ozwi mapango ozwi bomengo yango eza zero nyonso ekosuka na se ekosuka na se mais togai nano lipa na bomoi oyo ezali yesu masiya yesu alobi ke je suis l'air, Jésus leur dit, c'est moi, sur le pain de la vie. Nga nazali pa na bomoi. Soko ya mbinga, ozuli pa na bomoi. Mama, so tozo moke na désert, na tango ya bana Israël,
bana Israël babimisi bango na Égypte kuna mapeza leke bele mapa physique kolia mesuni ba miliki ba ko le malki ba souffrir ba do torturer bango mais kolia angogo mais tant siko ba na désert ba zo mona ni nzeta mangezate ni nzeta savugezate ni nzeta lipelezate ata ba tondo pombe bota moko ezaku dute ba moni wata kutumbu bali boto time me koma mais auto ko vivre ndenge nini mai pesate eloko moko zate donc il pas ezala kite physiquement ba komi ko yima mais ba bosani ke nzambe wana akangoli bango azana nguya ko sala quelque chose koleka o ba mona misu na bango mais ba ignorer poni nzala ba komeke na nzala nzoto ningani maina makile ningani non Moïse mais pourquoi fallait tika bisu kuna na mboka na Égypte kuna malgré la souffrance to kufa na bisu mabeta bisu to kufa ba cimetière zelme awa to sali Moïse comme représentant na bango libérateur na bango abime ngai pe na kotuna mutu oyo atindenga na bimisa bino atuni nzambe bio babanga te bamane yango place bamane nzambe alambi mapa ye moko na lona alambi mapa ba boulanger so comme to éviter abandoko kisira bango lokola mbula ndenge kitaka donc ce que kitibolia bomba te poso bombe ko pola azomona balie mapa oyo basalaki na maboko na bango te balie mapa nzambe asalaki na bango wana ezalaki na sika désert nzambe anisaki bango mpe monsieur kana mapa soko continue histoire baliaki na misuni babaye mapa bomi mba pango zanga misuni ndenge misuni pe kitaki balie mapa na misuni donc batondaki mais toza suna tango wana te wana ezalaki na tango wana bana nzambe asalaki na ndenge na ye akiti miracle kotalisa bango naza nzambe ngaza nzambe mutu musu azala lokola ngaza te yango na tango na biso Yesu Kristo akita ndeko ozolandanga oza na mboka nini na concerne na mboka na ville na ebite tala bomoi na yo posa nini esilaka te na nzoto na yo nani apesa waposa na li satana okoma mwana nzambe po Yesu Kristo tango ozoloba maloba oyo na bapote bazalaki na kati badisciple bazalaki na kati wana o bandimilaki ye o bandakolanda ye bako banseignement na ye mais Yesu Kristo aza na biso en esprit ndeko yemba Yesu Kristo mokonzi mpe mobikisi okoma na nzambe pourquoi makambo mosusu esilaka yo te baposa wana yo ntokoma na nzambe oyebiki na mibeko zomi eloko nini nzambe alingi na oyo nzambe alingi te Yesu Kristo alobaki non nga naye kolongola te naye kobakisa te mene kokokisa mokana papa na ngai alongolaki mobeko moko te le 10 commandement ezali ezati lelo Yesu Kristo arezimaki on a deux parties linga nzambe na yo na âme na motema na mobimba na ba pensée na yo poso ko lingi nzambe no ko sala nzambe mabete okotoso nzambe lingi kati na yo ami babike linga pe muninga na yo ndenge umilinga ka yo moko poso ko lingi muninga no ko yina yete okozokisa yete okotuka yete okolobela mabete doncelaksi ke Yesu Kristo alinga oloba oyo sakoyamba ngai lokola nkolo moko bobikisi baposa nyonso mabe satana ekotiana mokili ekosila na motema na ye ekosila na âme na ye mpe ekozwa source ozali mai na bomoi maloba na nzambe yango wana ndeko yozolanda ngai na passage totangi na Jean 6:35 tala kolisaka kondima na yo longola miso na biloko na mokili premièrement yesu alobaki wana Matthieu 6:33 le royaume de cieux eloko liboso tozala bokonzi na nzambe yamba Yesu Kristo lokola mokonzi mpe mobikisi fandisa na motema na yo baposa nyonso tour satan azali kotinda osala elonga kati na tambola na obanga nzambe oyo le reste nzambe ya kopesa yo na nzela ya kotambola kobanga nzambe akokisila mama tolotanga na passage mosolobi nini awa na passage oyo oui tango na biso peza ezosila totanga passage bon totanga passage nasepelaka na maloba Yesu Masiya po ye nde modèle na biso tozokobaka na likambo etali kolia na parole de Dieu na koyoka tozali na Matthieu 4:4 totangaka mingi oyo tentation sene Jésus Yesu alobi na Satana Jésus répondit l'homme ne vivra pas seulement du pain mais de toute parole qui sort de la bouche de Dieu abi Satan alongwa
Satan a longwa muto lukuta yo kanisi ngale na ebi yote mais Satan a bossa la sur monsieur peut-être ndenge na kansila a bossa na ke azanza a bossa na ke karinza me pone ala ta kinzo tunzo na biso ya bomoto te kasi fanga kaka mswa kozwa ya ameka kaka ya sikoyo Jésus Christ après 40 jours 40 nuits a prié rempli la puissance du Saint-Esprit rempli on ne pas papa na lola mais Satan a quoi za zoba azaka maelete azaka mutamulili aibite kona lumière abifana kile kotante akei ya biro yondo sala mono za nzala ozana nzala 40 jours nuit au lieu de méditer non za nzala non tala okeno musika te moni so kitira na Jérusalem mine na zo mona kona ba boulanger ze bele ndande zo tambula bona nzala kokate tala libanga ngwana liano salaka libanga na ebi ke ozana nguya loba kaka soko lobi kaka libanga oyo ekoma lipo ekomi no pe ekoyokila yo Satan ake utate Seigneur Jésus et Satan ebitela omutu osinga na ebiote yo motomboki mo boye rebelle abilonga kuna yango totangi na Matthieu 4:4 alobi que Jésus répondit l'homme ne vivra pas de pain seulement mais de toute la parole qui sort de la bouche de Dieu. Mouta kolia on vivre quand elle lipa. Ningi ba bungisa kondima. Lipa mama. Soko lelo basala nzambe le basimbi lipa bungisa bato kondima. Na ba pasi ya kana nzela oyo mona pasi. Bazoka mungonga Satana sema ngo sikoyo libangana. Abo nzela mokusi yango libanga lobakaka. Lobakaka comme on a comme il poli na yo aucun aussi nous allons non muta ko vivre kakate ako vivre kakate na lipa non muta ko vivre na maloba na nzambe maloba zuta muno ko na nzambe fona to sa maloba papa na ngai e zuta muno ko na ye na tango en pratique ya mwana vie mais juste Satan nous là on libanga na comme ça lipa non ça la honte mais yeso abeke ko sala me ako to sa Satan ate amen po ye kutatindi nzambe te mutu atindi tata na ye so bi meki na muno ko na papa na sala mais utake muno ko Satan za munguna aza rebelle ako undi mate anguma mela Satan yo monike awa likola kolia nzala ezaleki na Yesu Masia ye na parole ya flatterie sukali Yesu ayoka Yesu binonga na koyoka yote ya mwana mama batebele lelo oyo tozotala na kati na limangomba musa asambelaka aza mama diaconesse mama papa diacre azali pasteur azali na 5 ministères azali soki mundimi fidèle mais soko tali azoko dekone likona lipa likona nzala azwa mbongo ya rapide azwa eloko ya rapide abosani ke nzambe alingi biloko na te azomona abosani ke foto to imiter sur Masia oyo abengeleki Satana po makambuli so yakana makanisi banda ko sambela so sali 5 so sali 10 po likambo zo zwangote po likambo zo kokamote ese ko sambela kutu muninga asambela ente me azana ba jeep azana ba ndako azana ba compagnie utatala bo sa nzamba ba bolu ya azomona ko sikoyo Satana kolata kaka mutu muninga ne mutu pona akwesa mutu wana na nzela na alonga nzela nzambe akomemele lipa ngomonike batebele basala nzambe bele bakomo simba bakisi bakomo kota la magie pona lipa azwa lipa mbangu azwa mbongo mbangu akoma riche mbangu azwa succès mbangu nzela mukuse ya mwana Satana ndenga tete Seigneur Jésus alinga Yesu Kristo alia lipa nzela ya mbangu nzela mukuse so non tana ngeko kina kole lipa tana ko na komela mai yote mto kupesa ngalipa ngamoko lipa libela na sana ngolishi haleluya amen yamona bandeko bozwa ndangai tala bomo ina yo tozali kozongisa bato na nzela na teme le pain nzoto eza na posa ya kolia oui ngana lobaka ngo eloko asika na mokilo ezalaka susu te bapomme de terre esika ezalaka te manioko asika ezalaka te basemula asika ezalaka te nyonso baloso asika nzambe sasala ngo depuis avant sala Adam avant sala Eve sasala yango esa asala ngo eloko asika eza te Satana akokosanga na eloko moko te nyonso nzambe asala biso po tozala malamu na moi na se yango moni asalaki biloko nyonso ba or ba diamant ba pétrole mpo na biso bikelamu na ye asalaki yango mpo na Satana te
Yangwana toko yoka mungu wa Satan te fotela kanzambe. Nzambe pambola biso na tangu na ye. Na tangu na ye na ndenge na ye. Asopaka grâce na mutu ndenge lingeli. Bato tu bakoza ba milliardaire te, ba millionnaire te non. Baba oro senga nzamba lo bito senga. Mais mukalo ne feko kisama. Kanu ne feko kisama. Oro senga to zuyango te. So nzamba talita muso eloko ekopengu so akopesa pete. So batalita muso posa nzoto mtezo tinda yo nde vanta olingi yango ka. Akopesa te nzamba baza papa mais alobi tosenga donc na sensi wana tango mususu makambo mususu tomonaka ke nzambe aza nango posa nzambe azosepela nzoka nzambe azosepela te moto aza mwana nzambe fa mona nyonso na mokili eza pamba so totali nzambe esa alonela biso biloko mosusu eza tolonaka yango lisusu biloko mosusu eza tolonaka te nzambe abimisaka babikwa na ye nzambe abimisaka fumbwa na ye abisaka bonde abisaka batondolo bafuta moko bambuma moko ya malamu vraiment oyo nzambe abimisaka ye moko nzambe abimisaka mabonda toto bansangudi donc bibambinzo wana abima ye bomba makutukutu bamvumbo nzambe abimisaka ngotala nzambe oyo biloko ebele na série nango soki se bimi déjà omona ebele bino moko bakolemba kutu na kobuka donc nzambe aza nzambe malamu nzambe aza lokumu oui nzambe aza lokumu tozosisa na biso mpona ntango na biso ya moke tozaka na Matthieu tosiko na chapitre 6 verset 11 awa Yesu Kristo ndenge bana koprie bayekoli bakame ndenge nini sikoyo biso topriaka ndenge ya priaka te alakisi bango prier de notre Père tata na biso na likolo mais tozwa kaka parole moko na priere wana eza molai na parole tozwi awa bazotelisa biso ko dépendre pas na nzambe na nzela Seigneur Jésus mutu nyonso tu akomi mwana nzambe ne de nouveau auto to comprendre non nzela musu to kolandeza te faut to dépendre epai na ye epai na nzambe na nzela Yesu Masia awa Yesu ayekisi bayeko na ye abike na prier notre Père qui est aux cieux abike donne-nous aujourd'hui notre pain quotidien mais pesa biso lipana biso ya mokolo lelo aujourd'hui pesa biso Yesu amime Yesu atali bango non na kopesa bino mais faut boba ndenge ya kosengi papa pour la carte na prier ba pe mokamuso bike mokalo ne ko kisama amen na passage monsieur eza molai comme tukota nous faut pas attendre la mission de toujours ma parole donne-nous notre pain quotidien pesa biso lipa na biso mokolo na prier notre Père ba ekoli basenga ke pesa biso donc nzambe mtapesa ka amen tant nzambe ala musio apesa force énergie okolala nzala te okolia yango ni kapesa mayele na bato bakompanye ezala bazando ezala makambo ezala mpona nini mutu aluka biso toza bandeke te mpo ndeke alukaka na ye te toza mpe bambisa mai te mbisa mai mpe alukaka na ye te mbisa mai esa basala ye nyonso tu akendosala bilanga te pardon kosala te donc nasansanga nalobi donc ndeke asalaka na bilanga te aza mpe na kompani te mais soki ntongo tani adore nzambe na luwe ake koluka nasalaki moyaka ekota kolobila donc ndeke asalaka bilanga te na tomona te ndeke azwi nsengo azwi mashete ake esala bilanga te mais après koadore nzambe na banzembo ye wana apumbu atiki nzete ke koluka mwana ntango azoluka nzambe ayebi posa na ye akobimisile mabanki mwana mutu anda kokende na akolia nguma mwana nguma ngo kwei ndenge nini mais kwei mpo ndenge fali yango mwana lipa ndole lipa kwei mais lipa ngo kwei mpo ndenge fali yango donc mwana kaka pakaza eloko moko ekwei ndeke kolia yango ndenge ta omona zueli akendisa bana na bazala donc ndeke asalaka bilanga te asala comprendre mais alukaka ndenge ke oluka nzambe apambolaka ye apesaki bile ndenge mo pe bambisa mai pe ndenge moko mama donc so balalo basaba mai na bango bakende koluka tongo tana ke koluka zotambola kati ya mai nzambe akitsaka ba insects biloko na kati na mai wana baliaka balalaka nzala te bongo soki bango baza biloko nzambe apambolaka bango bongo biso nde bato otokrema na imasa nzambe yango bike tutungisama na eloko moko te
ne premièrement wam dessus le reste akopesa bisa matabi c'est ba bonus yango ndeko to luka kalipa na nzela va normal to luka lipa na nzela mabete nzambe iba posa na biso meluka alobi na Adam nzambe bike ndengo sali ba Adam olandi mungu Satan akosi yo adversaire rebelle akosi yo appartient okolia na motoki na yo donc mutu folia na motoki na ye yango mone ke nzama pesa mail ba compagnie ezali batu fe batanga bazo mayele basala nzamu nda pesa makambo nyonso wana yango wana ndeko soki otangi ozi diplôme noko kanga maboko te luka bondela nzambe akotelisa yo nini oza na bosenga nango akokisa posa na yo akokisa yango wana babino biso na mukanda Matthieu 7:7 tobeta bafungola biso toluka kopesa biso. Amen, merci. Mama lobili. Nzamba zolo kumutango na biso esili papa. Amen. Les pères. Les pères toluka lipa ya nzoto ya liboso ya molimo. Amen, amen. Ya molimo to yamba Yesu Kristo. Lokola mpona molimo papa ondile ya nzoto tomilukila kango avant. Tobosa na ko oya molimo. Te. Oui, tobosanaka oya molimo na sansi mususu. Mais surtout totali na sansi mususu afato ya bayesu masia mokonzi pe mobikisi. Surtout totali ta mususu mwana ya 10 ans, ya 12 ans kendaka ya na bilanga. Surtout totali na classe, mwana déjà 4 ans soki déjà classe déjà pona abongisa venir. Vina e pona lipana. Surtout totali sala za mutu ambongo bandindele. Omona mwana so sala stage, mwana zo sala lipane sikota musu mutu ayamba yesu masia na age ya 20 ans siko sabandaki déjà komilukila déjà lipa ezala mutu akoma mundimi ezala mopaka sabandaki déjà koluka déjà soki totali mais soki tokomi kosambela ndenge tokendelaka pa ya nzambe apesa biso kimvwama nyonso tobosani musu tokomona ndeni bapakani bavive koleka biso non nzambe azanzamba bolingo si apambola moto ko vive na motoki na yo okopambola moza na mbongo ebele koleka moto asambelaka te eza mabete wana nzambe si apambola na ye moto nyonso ana kati na moyo na se wana suka kaka na moyo na se eloko eza différent eza mapamboli mususu wi mususu eza molimo mususu pesa pe ata ya matériel wana eza ye moko nzambe eza na moto atambola na kobanga nzambe akopambola mapena bala neza mais mapamboli mususu su ezali oya liboso yo atake mwana nzambe oyamba yesu masia mokonzi mobiksi eza wapi bokonzi ya likolo des fois okota na bokonzi ya likolo lola donc so ça pressé ya matériel ya se keba matériel ya moni yesu masia azaki keba azaki mayele soki kafuka mila sata alingaki arate bokonzi ya likolo ayela donc bana ebele bapasteur ebele basala nzambe ebele bazoko rate bokonzi ya likolo mutu kimvwama moko boye mwasi ndumba ana mbongo ebele akosala neka ekobo ateki église mpona kazwa matériel mpona nini atie bozwi eza na ndenge ebele ntango na biso esili nzambe apambola vraimen moko na moko totondi nzambe topesi yo merci nzambe malamu nzambe na moya mpona ntango oyo akorde biso yango le pain sunga bandeko nyonso baza na bakoti na bien matériel babosani pain de la vie yesu masiya tosengi molimo santo opesi so makoki tozonga nzela yesu masiya yelipa na bomoi afin ke tobungwa te mokolo na suka mpo lipa oyo mokili ekosuka nango na se kasi lipa oyo ezali vie ezali seigneur jésus sunga bandeko na biso nyonso tu oyo batiki yesu masiya lipa na bomoi pembeni bakote matériel bazonga na nzela topambole tokumbi biso na kombo na Yesu Kristo au nom de Jésus babeli babika bakanga makangolama loboko na moyo visite batutu bakolanda biso na kombo na Yesu Kristo Nazareth amen nzambe na biso aza lokumu merci wana tokutani basima bandeko nyonso tu nzamba pambolo papa wana mbala moment de kona mintita amen amen sena bandeko nanu basabone tu basabone na YouTube le fou d'esprit amen c'est très important merci wana bye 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 Émission les 9 roues.